Naloba eloko moko, la façon que nous tobundaka mpo na Sila Bisalu, Aisha okoki yango te. Mais ndenge Sila ake na Aisha, ndenge watomona Aisha, naloba nini? La polémique. Oh, tomona kutu ere akei lokola moto akosala deuxième saison ya film ya Sila ivoirienne. Oh, vision Sila yoyebi yango te, makambo akokanisa motu yoyebi yango te. Teke baconflit ezokota kaka mpona makambo ya voyage wana te. Wana sikoyo moni nazoyisa bato, tozela mokoto koyamba mama Olive na baplateau na biso, tokopose mama Olive question: mama, oyebi ke osangisaka Bellevue na Sila, pourquoi toko otiki Bellevue? Nakoyaka na oloba star nanga aleki yo, parce que soki nabi ke star nanga aleki yo, eza ke nafingi yo. Nafingi yo te, nazotombola ni star na nga, nakoya kodénigrer star na ngai te. Eza na bato bamonaki bakoma kotambola na mama Olive, bamimoni bapro, banani, baleader, or que le panier circule encore. Rancune esi ekoti, bafelesi epesami, batwa esi babimi, bango mpe boluka sourire mpo bana susi ya Nakendaki mobembo, nazongi na mboka nasiswati weni widi wiki nanakonzimanga apa baoyanga nanakonzimanga apa baoyanga. Et voilà, nous sommes déjà là. Merci à l'équipe puissant notre Seigneur Jésus-Christ pour nous sa carton et à passera toujours des émissions. Merci à tous ceux qui nous, qui nous suivent à ce moment. Vraiment, je suis passé sur le plateau. Je suis déjà avec notre cher invité, notre Abakou, qui est Bamanzaka, vraiment, ici la Bissal. Vraiment, je suis avec lui. On va parler un peu de Sila Bissal, de l'air couple Abakouk. On va développer avec lui. Merci à toi, Olivier Raquel Nzambe à Toulouse, Niki Cheta, bah, bon début de la semaine à toi. Trésor Bakalos, là où tu es vraiment à Paris, bah, bon début de la semaine à toi. Pourquoi pas Ardo Porto, Nakati à Lyon, je te salue là où tu es. Vraiment, Maître Merlin, toujours encadrement à tous les membres de section Ndoulé. Maintenant, on est en train de consommer l'époque de Vasco Mouya et Escobar. Vasco Mouya et Escobar, bah, maintenant, toujours consommer l'époque parce que boss, soyez la bilingue, vraiment, Azo CPSA, bah, Vasco Mouya et Escobar. Et là, sans plus tarder, je dis déjà bonjour à mon invité. Bonjour, bonjour na bandeko nyonso ya Aisha News Télévision et puis na bandeko bakolanda biso na Boloko officiel. En tout cas, mbote na bino nyonso. Bonjour à tous les Abakouk, bonjour à Sila Bisalou, place azali na Lagos wana, à Linda Koti, bonjour à Deborah Mukanya, Jolivin Malongi, en tout cas, bonjour à vous. Merci beaucoup, maman. Nayambi yo vraiment. Tobeta masolo moke no ya Sila Bisalu, parce que yobi deja okende na makambo ya Lagos, mais tobeta na masolo no ya Dubai, parce que tomonaki Sila Bisalu ake Dubai, mais toyebi ke Sila Bisalu bakoma kocollaborer tout le temps, kozala tout le temps na Bellevue, mais tomoni Sila Bisalu ake Dubai, atiki Bellevue, Bellevue akati Bellevue na liste ya Dubai. Tomonaki Sila Bisalu na mama Olive, accompagné tout le temps na mama Olive, mais tomonaki na liste wana Bellevue azalaki te. Bon, en fait, biso tout toyebi que chaque voyage mama asalaka, mama Olive Lembe, tomonaka Sila, tomonaka Bellevue, tomonaka mwa bandeko mpe ebele. Mais na voyage oyo ya Dubai, tomoni mama Top, tomoni Gabriel, tomoni Priska, tomoni Aisha Okoro, tomoni Sila Bisalu, tomoni Bellevue te. Bon, ce que moi je peux dire na oyo nga mpe nayebi, Sila moto asali liste te. Sila azali kaka wana lokola ngani navandi boye, papa ema koyebisanga to die d'audience ndenge aza na Dorcas, bengelanga peut-être Degam, abengelanga Tarik, nga naza naka mpona kobenga bango. Oyo Sila joue, donc Sila azwi appel ya mama Olive et puis mama Olive atangeli bakombo ya bato oyo ye fa bengi, abengi bakombo ya bato wana, esili ye asali liste te. Ebana nde Sila asala liste. Dorcas, nabendi yo mwa maloba moke. Ntango mama Olive abengi Sila, bisila abengelanga bato wana, abengelanga Aisha Koko, abengelanga ndongo otangi kaka bakombo bongo. Ntango Sila azoswadela mama, ah mama, ndeni otangi Bellevue te? Eza na biloko mosusu baproposaka te po aire déjà bakendaka ntina moto aproposaka te ke Bellevue azala. Te, toyoka mpe ke Bellevue moto abenda Sila, po baconflit ekota entre Sila na Eti. Toyoka ke Bellevue moto abenda Sila. Oui, nabi mama Olive azala no ya bana Lemba, mama Olive azala modero bajino la biso to toyebaka mama Olive kuna Lemba. Mama Olive alongwe Lemba mpo bajino na mama Olive akomi na bebi la donja. Mama Olive atiki babebi, mama Olive azwi tous les comédiens, amemi bango ba Dubai, bakei. E bakendaka, bacomédien bakendaka Dubai wana ebele bakendaka te. Mama Olive atiki, akomi na ye Bellevue. Soki atiki Bellevue, akomi na Sila, problème eza wapi to mabe eza wapi? Tomona teke baconflit ezokota kaka mpona makambo ya voyage wana te. Wana sikoyo moni nazoyisa bato, tozela mokoto koyamba mama Olive na baplateau na biso, tokopose mama Olive question: mama, oyebi ke osangisaka Bellevue na Sila, pourquoi toko otiki Bellevue? Ocomprendre wana biso totuna mama question wana. Mais lokola nanu totuni mama te, moyen topesa baréponse eza te. Ye moko ayebi pourquoi aponaki bato wana. Mais c'est pas dire que bavoyage nyonso mama Olive osala tour oyo Belvi ozala lisusu te. Elo eloko eleki te, eza te. Peut-être mpe bavoyage ezo Belvi kozala na ye oyo soki azalaki te, toyebi te le pourquoi. Wana yo dépendre kaka na mama Olive na ye Belvi. Bino bakotrouve na bino yango normal ndenge akei te? Oui, intérêt na biso ezali tomoni mams na biso, c'est bon. Oh, mais kasi ngai namoni mama na ngai ake déjà voyage wana, nakosepela mpo namoni ye. Soki namonaki mpe mama na ngai na ngai nase plaindre na ngambu na ngai, ah, sp na ngai ake te ndenge nini, ndenge bango baza kose plaindre, ndenge mpe bato mosusu. Tala likambo voyage ya mama Olive oyo, bacomédien bakotela ngo bamotema likulu. Oui, oui, c'est ça. Eza na bato bamonaki bakoma kotambola na mama Olive, bamimoni bapro, banani, baleader, or que le panier circule encore. Ekozala yo te, nabokeli mutu te, nabokeli mutu te, nabokeli modero. Tobokeli modero te. Nabokeli te te, kote bapolémique wana te. Nazongisi obe na obi mama Olive azala ya bana lemba, bamodero baosa baliste akinga kati. Ozolanda nga? Mama Olive azwi bebi la donja bariashu e mama Olive aza na bariashu, aza na basila te. Mais lelo koyo mama Olive asila, pourquoi bato baoyoka ngo mabe? Biloko mosusu bayokela likunya te. Étoile ya motu, ora oyo moto wana nango okobundisa ya boevike, ora nde epesa kaka esimba te. Merci beaucoup Dorcas Abakouk. Je suis vraiment avec lui pour comprendre les alangues bongo. Dorcas, tout le monde est le bissal déjà na kati ya Nigeria. Bande de quoi nous sommes na kati ya Lagos. Good morning, good morning. Merci beaucoup. Tout le monde ici la bissal asali pe liste. Voilà peut-être asali asali liste. Na ba ishokoko, tout le monde ake na ba Linda, mais atiki Michou. Nalobi, oui. D'abord naloba no bien, Sila Bisalu azali invité, s'il vous plaît, na akasi ya Olangi oyo anda kosala, asali sortie officielle na ye na Kini awa. Na Nigeria azalaki na concert oyo ifale abeta mpe comme sortie officielle na ye. Ya Kini awa balinda bazalaki, tomonaki Linda na Gatili. Ya kuna ainvité Sila na Linda na Aisha Koko. Na coiffeuse d'abord, na coiffeuse ya Sila. Sila coiffeuse wana na cameraman, eza ke Sila memi bango mpo bazwa image ya kati ya Olanga. Kasi na place wana mpe fala memaka Michou. Nalobi, est ce que bavoyage ya SB esi SB oyo quand il faut voyager oyo Sila voyage na équipe oyo, oyo eza deuxième fois si je me trompe pas, bavoyage na SB esili te. Personne abengani Michou, personne alobi ke Michou atikali mpona boye po te. Bavoyage ya SB esili nanu te. Esili nanu te. Donc lobi, lelo Linda akei Lagos, lobi ntango mosusu bakokende Londres. Na kati ya Londres bakotia kombo ya Michou na kati, Michou na kati ya Londres, toyebi ndenge nini. Kokende wana oyebi te ke Michou mpe anyongi nango, bozoyeba te ke azonyonga. Te, anyonga nango ndenge nini? Anyonga te. Biso na SB, mama, onyonga ezalaka te. Ye moko aza consciente, ayebi SB anyongaka te. SB tomona tout est normal. Tout est normal. So bazwi yo te lelo na film, olobi bazwa na film okuna. So bazwi Dorcas lelo te, yo mpo oyoka no motema pasi te. Oh, nalobi, naloba eloko moko: la façon ke ndu tobundaka mpo na Sila Bisalu, Aisha okokuna yango te. Mais ndenge Sila ke na Aisha, ndenge wata mwana Aisha, naloba nini? Sila mpenza aokanisa ntanga Dorcas te, combattante na liboso azoti, ayebi makambo aoki esala. Pourquoi memi Aisha? Ayebi trop forcé ye te. Po bino bozala so bwaki kelongo, bino mamo boye na oui. Na bino bobimisi bavent na bino, bobimisi makambo na bino. Nalobi ye aza star na ngai, nalingaka ye. Il faut nazala mpe mwana mpona kodéfendre ye. Si je ne vois que ça ne va pas, Dorcas akotelema mpona défendre star na nga. Mais na ndeti na cas ya Michou wana nde bato bakokende ngo na polémique. Eza question ya polémique te. Voyage te na Michou mpena Dorcas soki eluka no Michou kosolola, yebi soki kena naza na nga l'aise esali nango déranger. Te, nasololi na ye te, mais je crois que aza à l'aise. Biso na SB tozalaka, tozalaka na biso kaka à l'aise. Soki onyongi mpona likambo ya moke, ah, seke oza nomwana SB te. Biso tonyongaka te. Il faut amona yango normal. Lobi ya kokende lo mpo SB toati na 1 million de voyage. Lelo Lagos bomonaka te. Bato mosusu batunga Dorcas ti siko esila no na bolekele nga na video oyo. Babaku babaku batuni nga: Dorcas, ti sikoyo nanu sila akotisi video te, azovoyage kaka? Oui, azotala voyage ya tourisme te, voyage. Voyage d'affaires. De service. Eza oui, eza ba voyage de tourisme te. Ti ba invité parce que ba reconnaître mosala na ye bazo ko invité, baza kotambusa ye. Eza lokola voyage d'affaires. Ya bapire ye te, mbawa chacha kayika na bakati banini aya te, po bango nyonso baza baartiste. Te, bapire ye ndenge nini? Nalobi ye kaka pire ye te. Ngai nasali eloko na so nasepeli, nabengisa Pierrot Ndombasi, ça n'engage que moi. So nasepeli, nabengisa Yana, ça n'engage que moi. Etali kaka nga. Oyo ngai na osepela nde nabengisi. Soki Akasi ya Olangi abi bacomédien baza 50, mais ngai nasepeli nabengisa Sila Bisalo, etali kaka Kasia. Ayebi baintimité oyo baza nango bango mibale, ayebi façon ya relation na bango. Etali kaka Kasi Olangi. Batala basuwa mosusu. Sila akenda Abidjan, ebenda polémique. Oh, tomona kutu ere akei lokola moto akosala deuxième saison ya film ya Sila ivoirienne. Oh, vision Sila, yoyebi yango te. Makambo akokanisa mosu, yoyebi yango te. Est ce que Sila annonçaki na bafani na ye to na bato ke ndenge akei Abidjan wana asala deuxième volume ya Sila ivoirienne? Annonçaki biso te, apesa biso message wana te. Ye akei kosala oyo esengeli eki asala. Invitation, bainvitaki ye, arépondre na invitation wana. Ndenge moko moko esalami mpo atasi ya Olangi. Ye aza ndanga juste mpona korépondre na bainvitation oyo ye aza kozwa. Lelo Dorcas boyoko ozo akomi na mbongo. Nalobi non, star nanga Sila Bisalu, soki nabimi libanda mboka, naki ata Bujumbura kuna te, pourquoi napesi peut-être budake Bujumbura na nga wana. Nalobi na Bujumbura na nga tuka star nanga nalinga mingi, Sila Bisalu. Nayebi se mams, naza besoin na yo oya peut-être na cérémonie mo esalama. Bon, ça va, natambola na équipe na nga wama eza te, boza ta 10 amemi 10 personnes, arépondre. Asali ka juste devoir ndenge azo répondre bainvitation oyo bato baza koinvite, c'est tout. Trop de voyages Sila Bisalu, bozotrouve yango ndenge nini? Bomona tout le temps mams azo voyage voyage, azobimabima, mais aza sous stable na kini te, kobima bala déplacement. Est ce que ezoévolue bien ou très comment? Très bien. Toute l'équipe de SP, je vous salue. Abakutombola maboko liko, maboko pembe. Bolekelenga video, bajemi ezala ebele. Tozosepela. Yobi loka tata André Sudi Pinga, il faut kosumba na pays nyonso. Bo excuse nga na terme, tika masuba na yo na bapays na baavion. Yo tikaka masuba no wapi? Ozomona? Kosumba na ndenge ya bien. Na ndenge ya bien te. Voyageur atambolaka, bimaka, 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 bimaka bamboka. Lelo Sila Bisalu ye wana ndenge azotambola, eza fier na biso, honneur na biso babaku. Tozosepela, mama na biso azobima trop libanda ya mboka, azokende kosubaka subaka subaka na kati ya baavion wana. Azobongisa bino nzela. Oui, esala biso bien makasi. Et puis nalobi ye Sila aza lokola président de la République. Tika oloba makambo oyo makasi. Pourquoi? Omoni voyage tout ya président ezalaka na eloko moko oyo akendaka kosala, mpe eloko wana eyaka epesaka ko ndenge moko voyage esala. Ere akendaka Abidjan, omona makambo eyaki. Ake Dubai, omoni makambo eye. Ndenge ake Nigeria wana, omoni makambo eye. Donc voyage na ye ezalaka accompagné toujours na makambo ya kitoko. Oza comprendre? Donc asalaka voyage te na sentiment ete parce que te ezaka sentiment te. Ere azokende retour, toomona makambo ya bien. Yango nazosenga na babaku nyonso bozolanda Bolokoko na bino, moto olingaka mingi, bolike na video oyo. Bavideo tout eza kokota na SB, to partage yango massivement, to commente, to aime. Bozomona nga bongo, Bolokoko toujours au poste, nazozanga te, nazozanga te. Toujours là. Eh, biso baku toza toujours au poste. Nga mpe mikoloka toujours au poste. O nakolala na Sila, kolamuka na Sila. En tout cas babaku tozala wana. Biso mpe lokola mama tozokenda korépondre bainvitation ya bato, biso mpe torépondre na bainvitation na ye. Vous faisiez les promotions sur la télé, c'est ça aussi, c'est bien. Mais oui maman, nous sommes là pour faire la promotion de notre artiste. Mabe eza ke nde nazoloba boye, yo kuna soki otele obike ngai nafingi yo. Ok, nafingi yo te. Ngai nakoya te naloba ke star oyo aleki star na nga ata mokolo moko te. Nasalaka ngo, nakoyaka na oloba star na nga aleki yo. Parce que soki nabike star na nga aleki yo, eza ke nafingi yo. Nafingi yo te, nazotombola nde star na nga. Nakoya kodénigre star na ngai te. Ozo comprendre? Neti Sila, ndenge aza nafani na télévision, wana dénigre, na dénigre Sila te. C'est ça, oui. Non, finga ye te. Nako ata asali ya mabe, Bolokoko oya kaka. En tout cas bravo mams, mwana mayele. Lelo bato tu batunanga yango, yo Bolokoko, yo nyonso ezalaka tous les films bokoti na SB meilleur. Mais oui, namona nanga bameilleur film na kati ya SB. Sikoyo nabetaka boloko te, naloba nini? Toza bagagnant, tozoganye. Toza toujours ba meilleur. Tozosala ba film yango bato basala te, tozala ba matériel oyo na ba chaîne ebele ya YouTube, mingi ya télévision eza te. Ba film bato na basala te. Eh. Tobandelaka presque mabamo, tozongaka na bolingo. Te wana okosi. Te wana okosi. Wana mpenza okosi, landa SB bien. Tozongaka na bolingo te. Eh te, SB te. Biso toza na esprit ya créativité. Chaque pièce, chaque tournage tocréaka toujours ba innovation. Yango omoni lelo bato tu baosala bazolanda ligne ya Sila. Mpo ani parce que Sila aza bacomprendre que Sila oyo aza na ba inspiration ebele. Sila abebisa bamakuku nyonso mpe ndenge alambola. Abebisa biso nani na bolingo azalaka boye nde bino nyonso bozaka ndenge mona ye kaka. Yaya ah tikako eh tolela Sila na biso asalaka ba meilleur film, ba meilleure qualité ya film. Chaîne na ye lelo na YouTube eza numéro 1. Président Hans je te salue. Réaction ni relation nini ya Sila biso la garde tous les titres lelo na Jérémy. Jérémy nani? Jérémy Chabani. Chabani. Oh, relation bien, bana problème te, problème. Po bino ngo botaka problème ka bo relation ya kitoko makasi. Tomonaki acercle intervenant tuna pa Bellevue, pa bata Bellevue. Na tuna question na bosani, na tuna nde question par la banque kuna oui oui. Parce que tomonaki Sila alobaki na Jérémy alobi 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 akoma tout près kaka ya mams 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 mams. Te tout près na ndeni, tout près na Bobendi nde moto asila. A joué ka une fois. Te bobendi nde côté na. Te tobendi te, tobendi ndeni. Tomoni pe na komine ka pa na bino. Eh, a joué une fois na film. Tenge na film ni bomoni, bomoni Jérémy. A joué une fois na film mais côté déjà ebele pa ba. Mais baza bon terme na Sila Bisalu. Si soki film encore a tourné ezali casting esengi Jérémy. Jérémy Zoni. Merci beaucoup ma programme à vous parce que tenu to et tenu to chuter non non te tout le monde qui a eu d'autres ko fêter anniversaire na ye bino baba ko créer toujours ba makambo boyaka boyaka ba makambo na bino ebete moni a uti ko fêter anniversaire na ye mais boboyi Gatini akende akende ko répondre. Est-ce que vous présentez biso invitation Gatini na télévision yango oyo ayi ngai ayi dans invité Gatini bino baba ko boboyi to Gatini ya. Soki ndenge ba invité non Dorcas ba relation na kati ya baku. Il faut pas créer comment je peux dire ba polémique, plus polémique eza te. Ndeti nga boye naza nanga informé te. Moi pe naloba ngo eza te parce que nayebi nanga soki Aïda bien soki Gatbi, soki Gatbi ayi aza na invitation Aïda a remettraki ye pour anniversaire na ye, nayebi nanga te. Soki eza yango abengisaki ke Gatbi aye te, wana pe etali kaka Aïda na Gatbi. Quant à moi, nayebi nanga makambo na bango te, etali nga te. Etali yo te, mais ba nde bokenda na ba 12. Moni 12. Eh, 12 te. Abakufi ndenge aza wana, Gatbi aza mokoto, okoki ko interdire Gatbi te. Po akende place il faut to interdire ye te. Soki invitaki ye, soki Gatbi peut-être akei a se présenter na fête Aïda te. Wana Gatbi ayebi pourquoi se présenter te, aza na ba raison apesa Aïda. Mais là ocho lobaki fallait ba ba ko présenter bino invitation que non. Kasi te yo lobi te, kasi fallait yo lobi nga lobi te, fallait que Gatbi Aïda présenter bino ba bakuke miti po te olobaki Abakuku boboyi Gatbi akende fete Aïda. Aïda yango ayaki kopresente Abakuku invitation yango napesi Gatbi. Non, ayaki te. Bosco ayaki te, basali makambo na ye na Gatbi en coulisse ya biso ba Abakuku wapi? Toyeba eloko te soki bapesaki ye invitation neti nga boye lokuta mabe te. Nga nakoma Soki makambo bapesaki oyo ye nayebi. okende Dorcas. Soki bapesaki ye ou bapesaki ye te, nga Dorcas mpo navandi na kiti oyo nayebi na nga te eloko te. Na soki bapesaki Dorcas alingaki répondre na invitation anniversaire. Soki bapesaki ye alingaki na ye Yo. eza mabe te. Yo Obi, Dorcas, soki bapesaki nasolisaka Aïda te bongo Aïda abanda invité nga ndeni. Merci beaucoup Dorcas. Tokomi de la fin. Eh, na ndenge mabe te. Ok. Tosololaka te mpo nini te, nasolisaka ye te, tosololaka te. Akobanda koinvite nga na émission na ye ndenge nini. Tosololaka te, soki tosololaka koinvite nga na nini na ye. Yo soki obengi osala fete, obengisa nga te mpo tosololaka. Nakoya. Soki ye nga te tosololaka te, bande nabengisa nga. Merci beaucoup les abonnés sur Echa News Télévision. J'étais avec Dorcas et Abakou. Allez-y comprendre. Abakou à vie. Abakou pour la vie. Eh, elle va dire que Gaulois à vie. Ok. Elle va si là ou rien. Ne t'en rappelle à faire et faire et ou rien. Merci beaucoup Dorcas. Allez-y comprendre. Ça se passe toujours comme ça avec des shows, avec lui. Si je suis avec lui vraiment, donc il y a toujours avec l'ambiance, ça se passe toujours comme ça avec lui. Programme, il y a groupe, bozo, bozo, ça va répéter. Eh, biso ba moyens ezalaka te. C'est quoi, Biso na Zonzi. Zonzi, so yeka ba bengi boke. Basali casting, profil ya film, signe tel, ozongi ko c'est tout. Bo proposer biso ni to c'est ni na décembre yo. Suka. Suka, cadeau maman nous apesa biso ba baku. Ok. Eh! Nakoloba te bofinga nga nazala polo polo moto bilobela bobaka donc soki opuataka namela. Te bwaka kaka mwa moke po sepesa pe ba abonne nyonso bazo. Cadeau SB osala biso. Cadeau en tout cas je t'aime Sila Bisalu. Po cadeau Sila Bisalu osala biso yaya ezala te. Cadeau wana en tout cas mams Nzambe apambola yo. Eh esengaka tozala ba comedienne na ba actrice lokola Sila Bisalu. Po tozwa ba cadeau ba 2020 po tokota 2023 ba cadeau ya bien. Habacuc bo like video tozela cadeau ya mams. Ba oyo bakozala jour wana dispo te ba rate. Po ana Et bobengana pe na ba téléphone bazala na bango déjà na ba répondre. Habacuc Habacuc tobenge Habacuc a njoyi njoyi ya pumbuka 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 esika kota pa biso Habacuc tobenge biso ba njoyi to kakakakaka totambolaka. Atobengi biso te toya makasi. Si nabengisa biso te mais heure akotisaka toye. Habacuc abongo. Merci beaucoup Dorcas, le plaisir est à moi de te recevoir. Merci. Merci beaucoup, hein. Merci à Sam Coucou le nécessaire, Dieu le Père, Dieu le Fils. Motema maman aimé Coucou, à Dieu de Diasso. Hein, mon pasteur, merci à l'apôtre Billy Ngandou, et merci na ba abonné na ngai, ba abonné à Esha, Baba Cook, le tout puissant. Hein, Paema Kapita, motema Chandra Kapita. Nalela yo ya trop, euh, nalingi bino nyonso mingi. Boyebi ka nde tokendaka makambo yango. Tozala wana pona ko soutenir euh, Sila Bisalu, tozala wana pona ko partager ba video na biso, ko aimer, ko commenter. Vraiment tozala wana, tozelaka toujours SB na biso. Bon séjour! Eh! La maman de tous les abaku, baboya bango ba nani? Ok. Oui, yo nde makambo. Le Gaulois libéral. Ah, Gaulois libéral toujours. Merci beaucoup à tous les abonnés chez Dorcas Habacuc pour la vie, Gaulois pour la vie aussi, j'étais avec lui. Merci.